Hello, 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 les amis ya Canal Mimi Selunga TV. Wana bomoni Mimi Selunga na bino na pesi bino balosako bambote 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 boyamba bambote ya Mimi Selunga TV na esengo nyonso mpo ye aza wa bino vraiment. Awa bozomona Mimi Selunga TV boye donc apesi bino bambote bambote bambote. Pe kaka ndenge nalobaka Nzambe ya lola azala na bino, Nzambe ya lola akanisa bino na mabota na bino na bana na bino, papa simba mama, mama simba papa, bana bosimba baboti, po mokili ezotambola na mbilinga mbilinga, donc mwana ya bato ya Nzambe kaka nde nayesaka bino soki aye vraiment alobaka kaka eloko wana, papa simba mama, mama simba papa, bana bosimba baboti, Po mokili eza na mbilinga mbilinga, satan alingi famille te, satan alingi bolingo te. Donc bana na Nzambe na pesi bino ba mbote, ba mbote, ba mbote. Oyo ya nga ba abonne na nga vraiment oyo bozo ko s'abonner, Nzambe alola mona bino, Nzambe alola kanisela bino, nazo sepela mingi. Bo tango bozo tala ba video, bo commenter, bo liker, Nzambe alola akoyeba na kopambola bino makasi. Wana ya bino Mimi Selunga TV vraiment eza ba azopesa ba merci na ye mpo ndenge bozo soutenir ye. Ba mbote na ba yaya na nga nyonso ya Diana ya Diana de moi ma yaya na kati ya Bremen kuna mwasi ya papa Rene Zola ba mbote na yo mame Lise de Bundes mwasi ya papa Manes mon papa ba mbote ebele napesi bino eh, mobali na nga chéri ya mon cœur wana Sami Selunga de Bundes mwana tongo donc mwana poto tongo vraiment ya koso ya ya koboya kutu te ba mbote ebele Beltogo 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 na mwasi na ye Guilherme na kati ya Munich ba mbote ebele bozwa ngo na esengo nyonso Benvinda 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 na kati ya Belgique ba mbote ba mbote ba mbote ebele bandeko bo comprendre kaka donc ezalaka bongo moto azalaka na nzete te moto azalaka kaka na bato Manu Evangeliste le fou de Dieu ba mbote na mama Francheline mama kulutu de moi ba mbote ebele bayaya na ngai ba Makiyika ma Gisèle Majlove Mana Tatiana Clotilde Mwendela ba mbote na yo Mana Sophia Bondo Kati Katarina wana mwana na nga ba mbote ebele donc libota eza monene ya Mifi mwasi ya Ti Jose ba mbote ebele na kati ya Lyon donc natali lisusu Mana Clara na Nilson ba mbote na Manu na Nilson ba mbote ba mbote ebele boza tellement ebele Mida nde moto ya bato donc soki vraiment nalobi tobandaka kolobaka Awa ba mbote ba mbote ti tokokoma lobi tokobandaka kopesaka ba mbote ba mbote ba mbote yango napesi bino vraiment ba mbote ebele nzambe alola kaka nde nazali koloba nzambe alola azala na bino nzambe alola mona bino abatela mpe bino na mabota na bafamile na bino kaka ndenge nauti koloba kala mingi te awa. En tout cas ba ndeko na nga lelo mama Mimi Selunga TV ayeli bino nini? Oyo azwi mbote te, bobosana te ba ndeko bosilika te. Boza ya nga na kati ya motema na lingaka bino ya dega na lula bino donc na lova na nga bino. Hein? Team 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 live wana nde famille d'abord. Donc Team mobimba ba mbote ba mbote ba mbote ba mbote na bino vraiment boyamba yango na esengo mpo nayebi esika donki naza bino bozangaka te boza wana nzambe alola mona bino na mabota na bana na bafamille na bapapa donki bambote ebele bandeko sans plus tarder kaka lelo nde bozomona mama pasteur ayeli bino manette donc eza ya koyinda eza ya koyinda ba vie claire ebetami boye donc eza ya koyinda eza ya koyinda eza ya koyinda lelo mama mimi selunga tv aye koyindisa likambo nini mama mimi selunga ayeli bino na ba vie claire ya boye ba manette donc bandeko eza nde kaka loyenge ya canal na bino mimi selunga tv ti bozomona boye donc nayebisi bino bandeko eh, lelo nayeli bino nini ya motuya lelo nayeli bino kaka eh, likambo ya bamama paster bamama paster ka ndenge aza boye donc bomonaka biso bamama paster nde makambo likambo ya bamama paster bamama paster bato bazolela trop bato bazolela bana na baeglize bazolela tu wana tobetaki bapapa paster bamakambo azosala na baeglize eza bapaster nyonso te to donc tolobaka ba. Parce que ebele nde bazosala mabe, moke baza oyo bazosala malamu. Donc botenenga rigueur te, eza kaka tozo kopesaka éducation, toza kaka kolobela oyo ya mabe ezomonana. Donc tomeka kolobaka mpo mokili elongwa na mbilinga mbilinga, mokili emekaka vraiment kozonga donc na nzela. Mpo soki toteyi te, toteyami mpe te, ekozala mpasi mpo nyama kouta kuna ta ya koteya motu. Donc biso bato nde faut toteyana biso na biso. Yango na bolingo nyonso, bandeko, lelo naye kopesa ya mwa moke mpo na bandeko na nga bamama pasteur. Bazalaka bandeko na biso, bazalaka binemi na biso te, bazalaka bandeko na biso, bayaya, baleki, bamama na biso, batata basi na biso na mabota. Omona motu Nzambe asali grâce, akebala pasteur, akomi mama pasteur. Donc lokola bozalaka bandeko na biso, faut topesa bino mpe kaka baconseil. Bamama pasteur, en tout cas tosepelaka na bino makasi, bozalaka malamu, bozalaka bien. Mais eloko moko, bamama pasteur mingi mpe babengi Mama Mimi Selunga TV, balobi: "Mama Mimi Selunga, beta likambo oyo, beta sete, beta sete ya bamama pasteur. Bamama pasteur bazosunga te, bamama pasteur bambilinga mbilinga eleki, bamama pasteur bazolongwa na nzela mingi." Donc tozocomprendre so te. Ndeko mwasi ayebisi nga boye: "Mama Mimi Selunga, mama pasteur na biso azalaka bien, azalaka mwasi moko malamu, azalaka vraiment bien, mwasi malamu. Baconseil epai ya papa pasteur, azalaka bien, vraiment malamu, azalaka mwana malamu. Mais nazocomprendre te, mama pasteur na biso mikolo ti koleka, donc azokomi kokóma na baproblème ebele na bato na kati ya église. Lokola mama pasteur azokóma na baproblème na bato na kati ya église, tomekaki kosunga mama pasteur, mama pasteur asepeli te. Mama pasteur amoni ke ndeti ke ngai nazokɔta vie privée na ye, ndeti soki ndenge mama pasteur asepeli te. Donc ndeko mwasi alobi: bon, natikaki na ngai mpe natiki na ngai makambo, namoni ke mama pasteur asepeli te, natiki. Mais le problème eza nini? Ke pasteur akomi kolelalela pasteur, bato bakomi koloba ke bayaka lisusu vraiment kopesaka pasteur bamasolo te. Mpo nini? Comportement oyo kuta eza nango se eyebana nango, eyebana nango, comportement bamama pasteur. Bamama pasteur balobi boye: ndeko papa, omona bandeko pasteur bakomi kolela, bandeko pasteur, bapapa bakomi kolela, bazomona susu bato te na kati ya baéglise, bazomona susu bato te baya kobeta dodokolo: papa e, toa na posa tosolola na bureau. Likambo oyo ezosala pasi. Bapasteur bakomi kosala ke bato bayaka mpe ndenge alaki na kala. Oza na confession na yo, oye pa pasteur, oye mpe olobi likambo no pa pasteur, mais lelo ezosalama lisusu te. Sœur wana alobi lelo na kati église na bango makambo oyo esalamaka lisusu te, mpo makambo yango bato ebele baboya na bango, suite kaka ya bamama pasteur, suite ka ya mama pasteur na bango. Bazocomprendre ete azalaki mwana malamu, azalaki mwana malamu, mais bazocomprendre ete comportement oyo euti ye wapi, comportement oyo akomi boye mpo na nini? Bango lokola bamesana na mama pasteur na bango, bazalaka bien, azalaka mpena bien na bango, kosolola, bazalaka tout, jamais kutu baza na baproblème. Mais bacomprendre te. Bayebisa mama pasteur, bafandisa ye, mama pasteur apesi bango bamangala mabe, alobi. Donc bazocomprendre te juste eza nini. Donc papa pasteur aleli mpe comportement ya mama pasteur na kati ya église epesi bandeko mpe pasi. Yango ndeko wana alobi: mama Mimi, biso esalama na église na biso, biso moko mpe toza kaka bato, kaka nde nabuta kobetela bino lisolo dernière fois ya makambo ya bapasteur. Nga mo nakutama nango na baAfrike kuna, makambo ya pasteur basalaka, en tout cas eza elongo na bamama pasteur. Yango lelo toye etake bana na Nzambe kopesana kaka conseil, kosungana kaka, toza na biso kaka bato. Nga nalobaka boye: mama pasteur mpe aza ne motu, même aomema Bible ya monene obe nde nini, même batanga Bible banda ntongo ti butu na papa pasteur, azalaka mpe kaka motu. Mama pasteur aza kaka motu, aza na ye Nzambe te, ane mama Maria te. Tosungaka mpe ka bamama pasteur, basi ya bapasteur na biso, tosungaka bango, eza malamu mingi, ekozala malamu mingi soki tozosunga bamama pasteur na biso. Bamama pasteur, tolingaka bino makasi. Tolula bino ya dega ba mama. Soki bino te ba pasteur na biso pe bakozala malamu te. Soki bino te ba pasteur na biso pe bakoya na ba chemise na kitoko te ya ba pembe makasi. Donc soki bino tomona ba pasteur na biso kitoko po bino boza Nzambe apesi bino na ngambo ya ba pasteur. Mais ba mama pasteur boyokaka pe ba conseil oyo baninga pe bazobete bazoyebisa bino bazoteya bino ekosunga bino pe kaka ekoporte bino pe kaka un plus. Mama pasteur oyo eza conseil ba mama pasteur eza conseil ya ndeko na bino Mimi Selunga TV na ba ndeko mosusu oyo balobi tosololaki balobi mama pasteur yekola kobomba pe sekele ba pasteur bazalaka na bino pona bosungaka bango po bosungaka bango Ba pasteur eza ka lokola ba biso boye ba maman mimi selunga toza na ba papa sami selunga papa sami selunga soki aza na problème akoya kobetela nga akobetela nga po nga nde camarade na ye ya tongo ya midi ya pokwa ya ba tout le temps akobetela ka ngai sikoyo lelo tokomomona ba mama pasteur papa pasteur akoconfie na ye alobi ne likambo ya mondimi hein Ayebisi maman pasteur likambo ke mondimi kutu boye tala boye tala boye mais maman pasteur fallait obomba yo wana okesi okobetela pire yo pire yo pe aza na pire ye pire ye wana aza pe na likambo ya moto esali nini ebimi libanda likambo ya moto ebimi libanda yango lelo ba mama pasteur na meme nayeli bino ba vie claire tosolola bien tosolola bien totalana tosolola bien ba mama pasteur Tobongisa. Bobongisa ba mama na biso tolingaka bino makasi o oh, bobongisa ye ba mama ye bobongisa eh, ba mama na biso bobongisa eza malamu mingi ba mama soki bobongisa nzambe alola akopambola bino bobongisa eza kaka likambo ya conseil gratuit Maman pasteur kozala dalila te kozala dalila te maman pasteur kozala dalila te boyebi dalila makambo asala samson samson dalila azalaki na posa kaka ayeba makasi ya samson ewutaka wapi aflata samson aflata ye basala oyo bakokaki kosala toza mikolo toyebi basala oyo bakoki kosala pesa ye masanga aloba ne bamaloba kitoko ti sukasuka samson ntango afungolaki motema mama dalila ayokaki mayele ya samson ayaki koteka Samson. Lelo pe ba mama pasteur mingi bakoma bongo. Omona papa pasteur akangi ne motema, alingi ne koloba te. Mais mama pasteur lokola amona ye kaka papa pasteur akota ye na kintsuka kuna, akota ye na kintsuku na suku kuna. Hey, na bureau na mondimi mama pasteur pe misu kaka bwe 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 akokoma na ndako boye akomi kotuna papa pasteur papa ye akuta akomi ka donc kokarese papa kolobela papa bamakambo ya kitoko bapapa pasteur pe ah tala kaka Ba papa pasteur baza ba fidèle, ba papa pasteur babima libanda te, ba papa pasteur eza soki pasteur pena aza pasteur ya solo akobima libanda te. Lokola pasteur akobima libanda te, mwasi na ye ezalaka kaka mama pasteur. Yango bazalaka na confiance ya ba mama pasteur, yango bazalaka na ba confiance ya ba ya ba mama pasteur. Ayebi ke aza mokuwa ya mokuwa na nga, mosuni ya mosuni na nga, ye lisungi na nga mama pasteur. Bosunga ba papa na ndenge ya malamu. Bosunga ba papa kolinga kaka te lokola omonaki pasteur akotaki na suku kuna na mondimi yo matoi na yo olingi kaka oyeba papa pasteur asololaki nini na mondimi mama eza nango mabe te soki olingi o aide papa eza mabe te Oyeba eza problème nini parce que balobi 1 plus 1 egale 1. Maman pasteur pe akoki koyeba likambo ya pasteur. Ba pasteur bamonaka pasi. Ba pasteur bazalaka wana omona likambo moko elekeli ye biso moko tomona toa na mibali na basi toa na basi na toa na, na mibali na ndako mibali mpe baa na biso basi na ndako soki papa vraiment boza bofanda na bino bien bokolaboraka bien boza mpenza ba camarade mpenza nde mpenza bible elobi mwasi linga mobali linga mwasi na yo mwasi mpe linga mobali na yo bozala bomoko 1 plus 1 égale 1 en tout cas bokozala vraiment bomoko moto akozala na sekela moninga aza te eza mpe lokola bapaster ngai nakondanaka na ngai bapaster te Na condamna na nga ba pasteur te namonaka eza yango normal. Pasteur aya ko confier na mwasi na ye. Mais sikoyo mwasi kozala Dalila te. Ke oyo olingi kaka oyoka lisolo kaka ya pasteur ndenge nini asololaki na mondimi po yo oyoka kaka yo pe oza na ba pire yo na libanda okende kobeta eza pe omona ba mama pasteur aye penza na ndenge malamu papa pasteur pe aoyeba pe ndenge nini papa batu akoyeba te ke mama azoya kaka na forme ya Dalila po asomba nga mama pasteur papa pe akoloba na motema ayebi ke ah oyo aza mosuni na mosuni na nga to asungaka nga na makambo ya Nzambe asungaka ngai mpo na ba, ba, ba mpate omona pe papa pasteur afongoli pe motema alobi ah mama ah, en tout cas toza na problème sere na biso intel aza na problème boye aza mpena na problème en tout cas tosunga ye na mabondeli mama pe akoloba pe maloba kitoko papa tosunga tosunga pate papa tosunga mpate na nzambe papa tosunga e mpate balamuka pe butu butu papa paster kobondela mama paster pe maboko likolo kobondela Ntango bozosunga papa pasteur bongo mpo na kobondela, bosunga na ndenge ya solo. Kosunga na ndenge ya solo mama pasteur. Kosunga ka te mpo papa amona ke wi mama mpenza ayedaka nga. Or ke yo kuna ozokende susu. Bozobimisa ba pasteur bato mabe. Yango lelo ba pasteur mingi bazozanga bato. Moto a confier na pasteur, moto akolinga ko confier na pasteur te. Na makambo naoloba naokosa te, mingi toyebi yango. Moto bato balingi na bango so ko confier na ba pasteur te, kaza na likambo ne songolo pakala aya koyebisa pasteur. Akoloba te po ayebi soki nayebisi pasteur, pasteur akokoka kobomba te, ye pe akoyebisa madame. Tango akoyebisa mama madame kuna mama pasteur, eh eh masolo na nga ekei, eke kotambola. Yango lelo tokomi komona bato baza na poto awa. Mais aza na pasteur na Mbandaka. Aza na pasteur na Kisobananga. Aza na pasteur kuna na Malueka. Likambo nini? Likambo na ba mama pasteur ya poto. Surtout ya poto. Ya poto pe kutu ka te ya Afrique pe baza ebele. Nga pe namona makambo oyo. Mama pasteur, pasteur a confier na ye lisolo, abeteli basambeli pe. Mama pasteur lelo abombi, lobi abombi, lobi wana abombi. Ezalaka pe na ba sœur mosusu na eglise eh, bayaka kaka pona batalaka kaka mouvement. Mingi bayaka kaka na eglise po batalaka mouvement, otala kaka eh, intel tomonaki akotaki na akotaki na, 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 na bureau eh, akotaki na bureau. Ah, tokotuna kaka mama pasteur ye tobetana na biso bien, tokotuna ya oloba na ye. Mama pasteur pe bazala na mouvement, mama e likambo nini yango tomonaki mama Mimi akotaki na bureau te, mama Mimi akotaki na bureau kuna, mama Sophie akotaki na bureau, mama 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 Natacha akotaki na bureau, akotelaki nini o oyoka kaka eh mama mwa sikoyo bamama pasteur yango bazala ndeni omona koloba mpena te ke direct bazalaka sikoyo kisongisongi ya direct eh, ndeti azosala ndeti ndeti te do bayaka boye baosalasala bazikzak oka kaka e eh, mama tosunga mpate mama tobondela mpo na mama mimi tobondela mpo na mama mimi o oh, tobondela mpo na mama mimi mama mimi aza na baproblème mpena epesi mpasi nzoka azofongola direct azofongola deja direct yo sikoyo bomona wana ya kisongisongi babenga yango indirect eza direct te mpo bayeba te kaka songisongi ndo azosala yango sikoyo baboye yo kaka tobondela makasi mpo na mama mimi mama mimi aza na baproblème mama mimi boye mama mimi moyen te momoni moko wana akotaki na papa kuna akende ah eza kaka mpasi mama totika kaka eh! yo so olobi deja eza deya mpasi otika otika te otika te nga mpe mama mimi lokola naza songi songi Nake nayoka kaka oh mama loba te problème nini tobondela mpo na mama mimi tobondela mpo na mama intele tobondela mpo na mama soki rebeka eh, loba mama eh, tokotia na mabondeli nzambe wana yo mpe si olobaki deja ke eza ba problème apres okomi kobare tobondela kaka nzambe nyonso yango ta koloba mama kuna mama mimi mpe aza songisongi akolinga kaka yeba likambo nini Tango bako tiatia yo ba fole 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 yo maman pasteur po ofongolaka te hum ofongoli tango okofongolela nga maman mimi euh nga pe nayoki ti maman mimi pe naa pe na pire na nga naza na pire na nga kuna eh mama intele mama sidonie eh, mama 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 ma, ma, makwala mama soki nani nga pe na ke hum eh oyebi te. Mama na ngai, yango jour wana tomonaki pasteur akotaki na mama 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 Yamba. Yango tomonaki pasteur akotaki na mama mama mama, mama Mbiya. Yango tomonaki mama pasteur akotaki kuna na mama eh, mama mama eh, eh, la reine Nzinga. Akotaki mpona nini mama? Nzoka baza na problème. Mama la reine kuna problème na mobali ezosimba te, ezosimba te, baza na baproblème. Eh, baza na baproblème sérieux, baza na baproblème. Donc ndenge eza wana, libala wana so ya te ekokufa. So eh, ya solo, yango tozomona bango mikolo bakomoya kaka motu na moto aye na ndenge na ye. Mama, eza ya koyinda e. Tala makambo ezoleka na baeglise. Bamama, tala makambo ezoleka na église. Église eza mpona tobondela, moninga aza na problème, tosoutenir, tosala boye. Mais lelo baeglise ya lelo, baeglise ya lelo, tokóma bamama, tokóma kaka baproblème. Oyoki moninga na likambo, yo mpe ekomi ya yo kuna, ekomi ya yo kuna, oke kuna, olobi boye, osali boye. Mama pasteur, nyonso wana eza nini? Mama pasteur, moto azoluka baproblème. Bamama pasteur, bozwa mayele. Bozofingama mingi, bozotyolama mingi, bozotongama mingi. Bamama pasteur, bozwa mayele. Soki papa pasteur, soki omoni, mpo na ngai to conseil gratuit, bamama pasteur, soki omoni no vraiment kokoka no kokanga sekele te, soki omoni okoka kobomba sekele te, mama pasteur, soki oyebi oza no mai ya kalunga ebombaka saleté te, mama, yebisa mpena papa: "Papa, omoni, kokonfesa nga so makambo ya bato te, kobetela nga so masolo ya wana." Conseil ndeko na bino Mimi Selunga opesa na esprit ya bien. Bamama, soki omoni vraiment okoka no kobomba sekele te, mama, ndeko mama, loba pene pa ya pasteur: "Papa, na okoka te, na okoka kobomba na nga makambo oyo te. Papa seme, soki oyoki likambo, bondela Nzambe. Nga na okoka te, nakoka kobomba sekele te." Mpo eyela, mpo ezopanza baeglise. Bato mingi, bapasteur baza susu na bato baza na confiance so ya bapasteur te, mpo na cause ya bamama pasteur. Mama pasteur, lisolo papa pasteur abeteli oyo na chambre, bozalaki bino mibale, ya likambo ya mondimi, eke kokóma mpa bamama nyonso. Église etourne, ekomi mpe mboka mobimba bayoki yango, ntina bafrance na bahollande na bayoki makambo ya baninga. Ntango kolo likambo akoyoka, akosepela? Akosepela te, akosepela te, akosepela te. Okoyoka kuna kolo likambo, ntango akoyoka makambo wana, ale kolo likambo asiliki, kolo likambo azwi baproblème, kolo likambo akomi koloba: "E, pasteur aza mabe, kisongisongi, e, pasteur aza boye, pasteur wana kutu eza mabe." Nyonso wana cause ya mama pasteur. Soki oyebi okoka kobomba sekele te, mama, oza no mama kalunga, mai ya kalunga ebombaka saleté te. Mai wana ya kalunga elingaka saleté te. Soki oyebi oza mpe bongo, mama, mpo na mabe te, oyo eza conseil ya ndeko na bino Mimi Selunga. Bamama pasteur nyonso botombe na video na nga, tolingaka bino mingi. Bosunga bapasteur, bosunga bapapa, bosunga bapapa, botika kobebisa baréputation ya bacouple ya baninga, botika kobebisa bamasolo oyo bampate bazomemela papa pasteur. Papa pasteur, nga amona yango eza foti te. Papa pasteur, oza mwasi na ye. Nga mpe nde tozaka boye, tozalaka na molongai na nga, soki aza na likambo, ayebisaka nga: "Mama, tala boye." Tosololi yango biso mibale, tosololaka ngo biso mibale, mpo aza mutu na ngai ya kati minimu. Donc papa Sami Selunga, donc mutu na ngai ya kati, à part Nzambe, mutu na ngai ya kati pende eza ye. Do soki lisolo, toniataka ngo biso mibale, mpo do tobetaka masolo ya kati biso mibale. Donc soki likambo, fo papa Sami akoyebisa ngai. Bozomona, eza mpe lokola bapasteur, soki aza na likambo, akoya mpe koyebisa kaka mama, mpo mama aza mosungi na ye. Mamba, bamama, siko bozala na motema kobomba yango. Napesi bino conseil: soki omoni kokoka no kobomba te, boya mpe koyoka yango. Soki oyebi kokoka kobomba te, boya mpe koyoka yango. Boya, boya na yo, mpona oboya masumu, mpona oboya baproblème, mpona bampate, bolengela bampate. Boya, loba mpena pa papa: "Papa, semie likambo yango mpe." Papa, papa pasteur, Soki omoni ndeti mama deja ocomprendre ke mama abetaka ba masolo ya bato, yo moko conseil na opeso pe gratuit pa ba papa pasteur, banda kosambela eh, okangami na yo ata esika yo moko. Soki omoni pena bana babimi pa mama aza te, yo moko banda koloba ata na mire. Mire wana eza mire te, eza Nzambe, ozoswa na Nzambe. Pesa likambo yango na Nzambe, loba Nzambe. Okomi mpe akoloba yo moko, po heure moko adefa nga mo mama Mimi Selunga naloba nga moko. Pona naloba na nga te, nabeta lisolo pamba te, nakoma na koloba nga moko, mais nayebi ke nalobaka nga moko te, nayebi ke nalobaka na Nzambe. Tango nalobi na nga nga moko na se defouler, nayebi ke etikali entre ngai na ba mire na nga na Nzambe na nga. Mais soki nabengi kaka moto oyebi ye pona boye, eko lobi ekokende nango, ekokende. Lobi ekokende, nakoyoka yango lisusu pa moto mosusu. Meme olobaki koloba te eh, koloba te. Lobi okoyoka yango pe kaka pa moto mosusu alobi boye. Tozwa kaka mayele biso nyonso. Mokili se ebebi nango, mokili se ebebi. Oko confier na nani? Ke bomba nga eh, koloba lisolo te eh, nabeteli kaka yo. Okoloba su na nani? Mokili se ebebi. Mais soki eza na bato moko mibale olobeli likambo abombi, eza malamu. Eza malamu. Kisongi songi toza nango na ba eglise nga na loba tango na teyaka na teyaka nga moko pe naza wana po naza mosantu te naza mutu pe kaka kisongi songi na ba eglise totika ye totika ba kisongi songi na ba eglise totika Totika ba papa pasteur soki boyoki ba makambo na bino be ba maman pasteur boyoki ba problème no libanda boloba te ke o bato wana bino moko bopesaka biso ba motif wana tobanda kopupolaka bino tobanda po soki yo obombi lisolo ya motu mutu mpe ayoki lisolo na ye te moye mpe motu aya mpe kotonga yo moye mpe motu akangelo mpe elongi eza te me ntango oyoki lisolo ya motu yo mbala moko okamati oke kobetela mpe camarade no pire yo lisusu akobetela su pire ye pire ye lisusu aza so lisolo ya moto epanzani na basekele ya mabala bato ekoma na baminoko ya bato okaka kuna mpo nini okendeki koyebisa paster likambo paster ayebisi mama matame mama matame mpe kuna ayebisi lisusu pire ye pire ye mpe kuna ayebisi pire ye pire ye pire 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 Ba pire eh ba mama ti lelo nayeli bino lineti boye ba mama tosolola toyokana ba mama pasteur tolingi bino makasi tolingaka bino ya dega me bo changer ba comportement conseil gratuit nazobandela soki oyebi okokaka no kobomba sekele te motema no ezalaka kaka ndeti ozwi pupupu ndeti kaka elingi ebima libanda soki oyoki sekele yebisa mpenza papa koloba no na nga te Koloba na ngai te, nalingi na ngai koyoka makambo oyo te. C'est mieux oyoka te que oyoka po okoka kobomba te. Malamu kutu oyoka na yo te, oyeba na yo pe te eza nini. Bozomona ba maman? C'est ça. Eza bongo. Eza bongo. Ba pasteurs bazolela mingi. Batu bakelobelaka bango su makambu te bayeba su ba nouvelle te batu bakoma na ba pasteur na bango musika po ayebi pasteur ya musika kuna na kisobananga pasteur kuna na damba pasteur kuna na fenfu kuna penza na mbandaka kuna ayebi ne nga te tosolaka na telephone soki asambwisi ne nga ah batu bayebi na bango nga te mais sikoyo pasteur oyo bozaki bosambela eglise moko bato bayebi yo ntango ako abe eh, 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 awa masolo na ngai eke koyebana yango bato lelo bakoma na bapaster mibale misato mine aza na paster ne moko abetaka kati aza na paster ne moko alobelaka makambo mosusu aza na paster donc mpo aboyi na ye paster oyo ya ville na bango ya eglise na bango akendaka bato bakomi kobanga bato bakomi kobanga koloba makambo ya bapaster mpo na basi ya bapaster Basi ya ba pasteur to changer to changer ba maman to changer tosunga ba pasteur na ndenge ya malamu tosunga basali na nzambe na ndenge ya malamu ntango ozwi likambo ya motu zala discrète fanda koloba na motu te meme omoni kutu babengi yo okobima no mpe fo motu te soki oboyi koloba oyo amoni yo mabe etali ye me yo koloba te koloba te koloba te koloba te eza te soki bato babundaka na bango kuna po bacouple ya bato ezoyoka soni ntango alobaki deya likambo pa paster apres epanzani bato nyonso bayebi ke kuna kutu eh, balobaki kutu ayebisa ye kutu mwasi ayebisaki pasteur ayebisaki papai ayebisaki papa po lelo bapasteur bakoma badadi ayebisaki dadi kuna kutu eloko te eloko te aza eloko te. Eloko te, yango mwasi akoma bakanda kanda ye eloko te. Wana eza personnalite ya mutu. Eza personnalite ya mutu. Likambo ya ba chambre ya bato lelo ebimi na mpwasa. Bato lelo bakomi omona ka moto aza so na valeur te. Mpo nini obetaki lisolo epai ya pasteur atia yo loboko asambela mpo na yo. Ale kuna e pasteur ake kobetela mama pasteur mama Kalunga ma abokoka kobomba likambo te. Likambo ya moto epanzani e ekei. Ale lobi ntango baomona bino boza elongo Bazui bino ka couple moko ezanga tina bozanga na bino tina ee bozanga tina bakomi kotonga bino hi ata omoni bango wana eloko te ee papa wana hi alemba kala pokwa kala eloko te mwasi yango akoma bakanda kanda ye moko mwasi ayebisaki pasteur kuna Toyebi makambo na bango ata bosimbani na maboko boza ata kutu bozongi bolingo bato mpe lelo bakoma mitema mabe soki boyebi bayebi bwala na ba, na ba, na ba problème na ndako bayokaka bino kaka boza na ba problème soki bayoki kaka kuna babongisi lobi bakoma omona bino fale basepela wana eglise eh? fale basepela kuta bazongi malamu nzambe apambola eh, eh, ekomi susu cause ya kotonga eh? ata bomoni bango bongo eloko te Mama ata bomoni bango wana basimbani wana bazo kosala kisakata eh, na, eh, mama eloko te makambo na bango se ebima libanda e wana ni eglise wana na kati ya eglise masolo ya boye na kati ya baeglise fale tozala na bamawa moninga aza na problème papa kuna azokoka makambo te ndenge kaka boyokaki pa paster me bobondela mpo na ye tosambela Mais lelo ekoma sujet ya ba telephone ekutu nionso wana cause ya mama pasteur abimisi masolo ya batu ba couple ya batu ekomi lelo libanda ba couple ya batu ekomi na soni ba couple ya batu ekomi na soni batu bakomi koyoka soni oyoka batu bakima oyoka batu basala boye mpo na nini makambo na bango ebima deya libanda nionso nini cause ya ba pasteur nionso cause ya ba pasteur Bayebisi ba mama pasteur, mama pasteur mayi ya kalunga akoka kobomba sekele te, abimisi sekele pasteur eh, ba, ba couple ya bato ezo kosambwa oh bana na bango baza boye oh bana baza na problème kutu boye kuna famille eza, se eza sacré moto aye kobeta likambo ya famille na ye pasteur atie loboko ntango akobetela mama pasteur epanzani kutu famille na bango baza boye eza mabe Totika biloko wana. Wana ezalaki video ya ndeko na bino mama Mimi Selunga de Bundes. Donc mwana bato ya Nzambe ka nde nayebisaka bino. En tout cas ba mama tobongisa, tobongisa toza nano na mokili ya se, nanu tokufi te soki Nzambe nanu a a a a a a a a abomi biso te donc c'est que alingi tobongama, tobongisa pona lobi na biso. Nzambe apambola biso, Nzambe azala na bino penza, azala na biso nionso, apesa biso mayele, discernement, ndenge nini tokoki ko vivre po mokili dejà esi ebebi, mutu mosusu ako approcher yo, nzoka azo ko approcher yo kaka po ayoka kaka lisolo na yo, lisolo papa pasteur abetelaki yo po ye pe akende kobetela pire ye après epanzani, ba maman pasteur oyo eza kaka conseil gratuit oh, eza nango kaka conseil gratuit hein, ndeko na bino kaka Mimi Selunga aye kaka nde kaka na cadre ya kosungana, tosungana kaka, tozala kaka malamu. Lisolo ya moninga bomba. Donc nakomi na fin ya video na nga. Soki Nzambe akolinga tokoya so kokutana na ba video mosusu. Nzambe alola abatela bino na mabota na ba famille na bana na biso. Nzambe azala na biso. Donc lelo ba vie claire ebetami penza pona toya kotelemela likambo ya ba mama pasteur na biso. Donc Nzambe alola akumama asanjolama anetolama po ete aza malamu na pesi yanga nyonso bango nyonso bambote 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 nzambe alola azala na bino nzambe alola apambola bino eh, mina kupenda mina kupenda nalingi bino na lova bino ya grave bosabone bobosana te bokomante bobosana te kolike mosapi ya boye eza ya ba mm, me mosapi ya boye ya bana nzambe donc merci beaucoup wana tokutani na video mosusu ciao ciao Ciao.